pe bayeba ke Satan azosala misala. Et misalo Satan azosala na vie ya bana na biso. Eza kozala makasi. Ezozala makasi et na kati ya témoignage ya mwana il y a des réalités oyo même eza na kati ya basali ya Nzambe. C'est peut-être pour na ba question moko mibale misato. Parce que dans ba kam surtout kutana tokoba na témoignage boye msusu papa ndeko moko azali ya famille bamoni mwana na niveau média boye. Ngana kendaka na témoignage 2 jours 3 jours te. Ngana tsepelaka wana ezalaka ba aventure. Et ce témoignage c'est comme makambo belé le côté kota na kati. Ngai azabe na kufela mama ya ngai tawa zaki afi. Ngai ndina zabo ngai na elbi liwa mama biso. Tana elbi liwa mama biso. Ya biso kombo ya Miss. Alesa kangai kindo kina musuni. Tanga alesa nga musuni na lali asenga ngai ayebisa ngai pesa ngai musuni na ngai. Na ebite zaki komba mama biso. Na signé ta on a signé allez. Ya la muki na tongo na yebisi pe mutu te kwaza na si ya Miss aza ya na bino ya Miss amona makutu na biso na moni ya Miss wana dia na komi na kindoki ya Miss ayokozwa ngai ya Miss yango apesa kyo kindoki na agini siko za na agini ni wana na 11 ans apesa kyo kindoki na agini na 10 ans ana sia ngombo wana nini temple ambisiza basepelaka na ngandi na koti sika basepelaka na yo na koti sika na babinisi ngai pe après eyo osila wana ntango eyo osila wana na yo mona mama biso akomobela na liwa ya riti na biso wana nga mpe na yebi yango bakatiaki ya nani ya misimo mpe yango ntango ya riti akufi nde bakateli ya Miss oyo apesaki yo kindoki mutu bayeli na sani mpo oyo aza mokonzi na biso nyonso. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Shalom peuple de Dieu, dans les colons sur Bozuli Bakou, ya Kolanda Biso, le na chaîne Amino sous le Nazarien TV. Na mission le na Yambel Bino Mosala Nzambe, ou Biso Nyo Sotoebi, to mesana déjà comment naye, ale kaka. Lelo, to jouer Libino Lissus. Mais je veux que avant tout la mission na Biso Mokola lelo, na sing na régie ou ici même na boko ale qui akala. Bati la bisona nous élément oyo le sa comme on dit. On se retrouve tout juste après élément oyo.
bina na yo, bina na yo, bina na yo. Vandi saye, vandi saye, vandi saye. Vandi saye. Vandi saye. Vandi saye, vandi saye, vandi saye. Assis 630. Vandi saye, on y va. Assis 630. Assis 630. Avandi, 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 avandi. Assis 630. Que la zone molote, pardon. Assis 630. Oh ya bison tambe. Assis 630. Vandi saye, on y va. Assis 630. Ka. Assis 630. Assis 630. Merci nayebi ke loyembo oyo esali sengo mingi na bandeko nyonso bazolanda biso bisika nyonso bozali partout dans le monde. Je dis un grand merci na mama nangai, mama pasteur nangai, elle un peu tout chez moi, la princesse de l'Éternel, mama Tiffany oyo apesinga lisusu occasion na émission lelo ya témoignage na yambela bino le prophète Josué ainsi que notre sœur qui est ici. Ensemble, le prophète Ndé a co-présenté. Mais je pars directement na Sengiba Ndekwaza na sima caméra, fongole la caméra, na présenté bino invité na ngamukola lelo. Bonjour le prophète Josué. Merci, bonjour. Ndenge nini santé papa? Na nkolo zo batela nyonso zako le kabiso malamu. Mais esali-moi tant oyo bandeko bazolanda biso bamona ko lisusu te olekaka te omonanaka te cause ya disparition les amis. Tozali koleka na télévision elingo loba te ke mosala nzambe ezosalema te. Donc nalobaka chaque fois ntango ozoleka na télévision il faut ozala likambo olingo osala, il faut ozala mpe na likambo olingo oloba. Okoki koya oleki na place olakisa mayele to olakisa leko epesa nzambe lokumu, au contraire oye lisusu komisambusa yango nomoni nazalaka na conseil moko mokolo liboso bapesaka nga bapesinga télévision koto okitisa mpe télévision koto kokoki otombola yo. Donc ce qui est important ezalaka ke nabatelaka mingi personnalité na nga mpe nabatelaka nini nakoki koya koloba. Donc ntango nayaka c'est-à-dire que il y a un message à transmettre. Si il n'y a pas de message donc nakoki koya koleka te mpona kotransmettre biloko mosusu eza malamu te. Donc il faut transmettre biloko ekoki koédifier peuple base yango wana. Merci prophète. Boni église évolution ya ministère musala nzambe ezokende ndenge. Oui, je crois que dans la carte église, malgré ça, dans la carte il y a bureau, église a jamais autant bien, malgré construction, tout ça dans la carte construction, de tout ça bunda nango parce que nous saluons ça bisouman, tout ça dans la carte chantier, dans l'église donc normalement il fallait tout mettre à deux niveaux et jusqu'à présent tout ça dans le premier niveau. Donc deuxième niveau dans tout coulé de musala tout ça dans ma casse. Ma ça nyonso et ça pensa malam. Merci bandeko nyonso lelo tomoni lisusu prophète Josué azongeli na émission na biso ya lelo ya témoignage. Prophète Josué bandeko bazolanda yo obengi biso il y a des témoignages eza tant nyonso zomona na te oyesi biso ke ovandaki il y a ba cas oyo zolandela na niveau ya église awa il y a des bandeko oyo bamoni loboko nzambe comme mama alobaka ke bandeko bakenda so bamoni loboko nzambe bazonga kaka awa na émission na biso ya témoignage pour na ko témoignage les amis. Bon eza penza témoignage ya makasi oyo zosenga ke peuple de Dieu bazala édifié pe bayeba ke Satan azosala misala et misalo Satan azosala na vie ya bana na biso. Et ça vous la macasse. Vous la macasse et na katia témoignage à moi il y a des réalités où même et ça na katia basali ensemble. Et ça ma réalité bilo ça na katia basali ensemble. Aux mona qui
tu vas se servir Nzambe mais mutu akoki koya kodiriger donc yango omoni eloko moko nalobaka chaque fois age esalaka motu te mpe bato mingi bazoleka na télévision ezali toujours mpona koya kolakisa bato bakomi banzambe motu za soko oya koleka na télévision mpo alakisa bato kaza monene ok oza no monene te oza mokie kriste nde aza monene donc yango wana omoni eloko wana toza na problème oyo ezali ke mwana aza na témoignage et cette genre ya témoignage eza oyo ekoti kosunga bato epesa mpe bato makasi na prière epesa bato makasi na prière bayebake non kriste aza likolo ya nyonso to elide eza ke soki eza na bato oyo bakoti kozala mpe na ka lokola bana na biso oyo barejete bango te parce que ngamoko même navandaki na meka ekoraisonner je vais prendre même la charge de la femme soki aza na classe te nakozwa ye nakovandisa ye même pendant 2 ans mpona landela vie na ye mpenza lisusu koleka nakotangisa classe et nayebi comment que je peux faire pour que la femme soit un peu à l'aise donc par rapport ya ka nakoki kolibérer ye na 2 jours 3 jours te donc aza obligé akovanda mpe na église te akovanda bisika bana nyonso to bavandaka bisika bana nyonso baza malamu afin ke bacontinue betidi na ye mpe to encadre ye afin ke diable azwa lisusu bisika te na kati nzoto na ye. Merci prophète tomoni mwana aza na age nini? Bon ye moko akoloba peut-être ye moko akoloba azali mieux placé peut-être mpona baquestion moko mibale misato parce que eza na baka mosusu tokutana tokobanda témoignage boye mosusu papa ndeko moko azali ya famille bamoni mwana na niveau ya média boye nga nakendaka na témoignage 2 jours 3 jours te nga nakisepelaka wana ezalaka baaventure et témoignage so ekomi makambo ebele loko te kotala na kati nga témoignage na nga yango moni nga mbala mingi na batémoignage nakendaka na témoignage jour moko na tie témoignage donc oyo eza essentiel ezala te ke oyo yokaka bato ebele wana témoignage comme lokola senga fumbwa là ce sont des aventures. Merci prophète na baquestion na biso répondre wana tosenga na ndeko caméraman azwa notre sœur ye moko akose présenter boyeba ye moko akoloba nde totikeli ye place. Yaya bonjour. Bonjour. Olobi mwa makasi kombo na yo nani? Kombo na nga Jennifer lelo toyambi yo na émission na biso ya témoignage nini oyo oza nango okoki oloba mpona bandeko bazolanda yo? ngai nde nzambe nakufela mama na ngai ntango azalaki enfant ngai nde naza boye ngai nayebi liwa mama ya biso ntango nayebi liwa mama ya biso ebandaki ndenge nini oboma mama ozalaki ndenge nini ebandaki ndenge nini? yaya biso kombo ya misi alesaka ngai kindoki na mosuni ntango alesaka nga mosuni nalali aosenga ngai ayebisa ngai pesa ngai mosuni na ngai ngai nabi yo opesaki ngai mosuni napesa susu osenga mosuni na butu boye mpona nini nalamuki na ntongo nayebisaki yaya biso kombo ya nayebisaki ya debora mpe asani ayebisi aprie esili apres nalali lisusu jour mosusu moko nayo komona ye lisusu ayebisa ngai simba biki oyo na fe oyo simi na kombo nayebi nasimba nasimbi mpe nasine nayebi te ezalaki komba mama ya biso nasine ntango nasine ale nalamuki na ntongo nayebisaki mpe motu te esili apres jour mosusu nalali namoni ya misi aye kozwanga wana nga mpe nakomi na diana ya misi aza nani? ya misi ya keta oyo aza na sie ya misi aza ya na bino ya misi amona makutu na biso namoni ya misi wana diana nakomi na kindoki ya misi aye kozwa ngai ya misi yango apesaki yo kindoki na age nini? sikoyo oza na age nini? ngai naa na 11 ans. apesaki yo kindoki na age nini? na 10 ans. na 10 ans. Ça va. Ntango nalali nayolota ya misi aye kozwa ngai ntango aye kozwa ngai
wana majana komi na kindoki tokei pe kuna na monzi na biso monzi na biso yango eza na se ya mongombo na ye moko tokei mongombo esalaka ndenge nini mongombo eza nde kalokwa etage batisiko nziete apo batie l'escalier bandako batonga ya nganda wana na se ya mongombo wana nini temple ya biso eza ntango nakoti sika bato sepeli mpe tobandi kobina eyo osila ntango yo osila wana siko ntango bokendaka wana eloni bosalaka basepelaka na ngai nde nakoti sika basepelaka na yo ntango okoti sika babinisi ngai mpe apres eyo osila wana ntango eyo osila wana na ye omona mama biso akomobela mama biso akomobela banda yaya biso ma bekombene ya rit akufaka na liwa ya rit na biso wana nga mpe na ye bien liwa ya rit ya rit na biso nga mpe na ye bien ya rit azalaki nani ya rit amona ma leki na biso mpe kaka mona maleki na biso maleki na biso yango mpe kaka kufa liwa ya rit wana na ye bien yango liwa ya maakulut na biso yango mpe wana na ye bien doyebaki liwa mama kulutu na bino wana oyo mama barit na ye bien ya ali eyo osila wana nakoti mpe monti yango osila mama kulutu na bino akufaka ndenge nini mama kulutu na biso ya biso moko bekombene ezose azalaka na mondi akenda mwasi ya mbanda mama bango mpe mbanda ya mama ya bango apesaki kindoki mwasa ya papa ya bango mwana maakulutu na biso akufa siko mbanda ya maakulutu na biso ye moto apesaki kindoki kombone titi apesaki kindoki ayaki yango ayaki opesa ya izaki apres akoma liste ya bandeko ne nyonso basinya ya izaki yango mpe aza na se asinya baliste nyonso bayokana na ya izaki soki akufi apo ya izaki alanda apo bandeko ya izaki mpe balanda asinyaki bandeko na ye ya izaki mpe asinyaki bandeko na ye basalaki lokwa kontra apres eyo ale ye aye kokufa liboso nani na ntango alalaki na cercueil ye izaki abaki ye misi oyo ekufaki me misi oyo ebandaki ntango akufaki na cercueil misi oyo ebandaki epasaki ndoki oyo misi ezali komona wana azalaki ndoki me bobomaki liso ndenge baliaki ye moko deja akendaki soki ye akendaki soki yaki tiani akufaki liboso bali bakanga ye ndoki mpo professeur koyaki deja na ngomba yango ye deja akufelaki liboso apres yaki tia ye kolanda ya tolanda yo ndenge oloba malamu na nyonso na mwa mokesi me ntango bapesi yo mosuni olia oki oyebisi ya na bino ke atala na butu ya nani apesaka mosuni ya misi apesanga mosuni tokomi na butu aosenga oyebisaki yo mpe mama to oyebisaki yo kaka ya na bino yebisaki yo kaka yaya biso yaya asambeli mpo na yo ntango asambeli mpo na yo na butu bayo kozwa yo ozongi na yo na butu bayo kozwa yo c'est-à-dire yango namoni eloko tozoloba bato mingi bazosala erreur domaine ya délivrance eza domaine oyo te moto nyonso akototisa moto loboko soki oza prudent tokotomona lokola oeshue mais oeshue te parce que eza domaine na yo te yango namoni ntango mwana alali na butu alobiki bapesingaki ndoki ye yaya na ye azwi kaka priere ya likolo abondeli orke na nsima kobondela wana bazwi lisusu mwana kaka le même butu wana babimi na ye baki kosala nini baki koluka nde bakende kose retrouve na bisika oyo ezaki ya temple oyo ntango akende mbala liboso bayambaki ye basepelaki na ye nde yango moni eloko aza koloba soki aza koraconte histoire ke yaya na ye moko azalaki na ndoki basanganaki deux famille oyo asali liste oyo asali liste nde sikoyo bandoki na bandoki moko amoni ke moye eza te alie ninga na bango ndoki nde lisolo azobeta sikoyo ke na kati ya cercueil malgré ndoki wana akufaki
miso bomoto ekufi mais miso bondoki na kati ya cercueil ezalaki kofungwama malamu tozolanda ya olobi ntongo sikoyo na butu baye kobimisa yo okei okomi na monde wana ntongo okomi na monde wana omoni basepeli na yo sikoyo yo mo ntongo okomaki wana yo mpo osepelaki ndenge bango basepelai na komona omona monde eza ndenge nini kitoko par rapport ya monde wana na monde na biso tovivra nini ele kitoko ezali kitoko makasi koleka biso yo mpo osepeli mais sikoyo ntango ozongaki na moi na butu estce okima koyebisa so ya na bino ke tala bayaki bazoyanga na bimission sikoyo olobaki te mpo nani olobaki te mpo nani po déjà nayebisaki bango kuna déjà nayebisaki bango po ya misa nakebisaki nga abaki nde apesaki nga mosuni yana nde nalobaki ya misa mandiki komona nga na kitala ayebisaki ngai ntango tokendaki na mondiana ayebisi ngai ntango nakolala ntango na moi nayebisa susu ya diboka te soki nayebisa ya diboka akoboma ngai yango wana ngai mpe nabangaki ntango akendaki moya aloba lisusu ezalaki te parce que ntango akenda na mboka na babisi soki olobi tokoboma yo parce que moto apesaki ekindoki azali deja na talatala ya kocontrole fina ye malamu ya yo ozokontinue babi soki olobi baoboma yo yango ntongo esaliki ozongi moya liloba lisusu eza te parce que ozobanga bango kuna baoboma yo okontinue sikoyo toyoka yo ozoloba nasukaki place oyo nini ye ezosana asinyaki apres ntango ye ezosana akufi apres ya riti aye kokufa ya riti mpe azalaki kindoki te ya riti azalaki na kindoki te ezalaki kindoki te moto azalaki kindoki aye leki na ye leki na mobali moto azalaki na kindoki sikona nyonso bana bandeko na bino na bandeko na bino wana ezalaki ya bandeko na bino apres ntango ya riti akufi apres ntango ya riti akufaki bakatelaki ya nani ya misi nini motu ya misi ya nani bakatelaki ya nani ya misi motu ya riti ntango ya riti akufi nde bakateli ya misi oyo apesaki yo kindoki mutu bayeli na sani mpo ye aza mokonzi na biso nyonso ye aza nde mokonzi na bino nyonso bayeli na sani ayeli yango apres ngai nde eza boye bakwesaki ngai ntango nasinyaki liwa mama ya biso bayebisaki ngai balakisaki ngai soso soki balakisaki ngai mama ya biso mena na boya ya bomai balakisaki ngai soso na bete nzete ntango nabetaki nzete apres nde soso wana akufaki apres na ntango toyaki awa kingabwa ntango toyaki awa na kingabwa apres bayebisi ngai mama ya bino akufaki mais avant mama akufa mama azalaki na église awa signature aliboso asignaki ke mpo mama akufa ntango mama azalaki na église awa il faut raconter ntango mama azalaki awa na église ntango ayaki awa na église awa nanga mpe nasinyaka kaka nkombo na ye ale ntango ayaki awa na église awa signature ya nkombo na ye elongwaki na liste ntango banda lele bapriere nini nkombo na elongwaki na liste elongwa ndeni bomonaki parce que nkombo na ezali na kati ya liste toyotala fois jamais place komona ezalaki eza lisusu te place komona ezalaki eza lisusu te apres elongo wana ntango sikoyo batie na ye hôpital mama biso mpe akomi bien ntango akomi biana mpo mama akomaki bien église ntango tobondeli mpona mama akomi bien mama akomi otambola sante makambo nyonso ezongi malamu sikoyo esalaki ndenge nini ke kombo wana ezalaki efase ezonga lisusu ntango mama biso akendaki hôpital ntango opesaki mbongo akendaki hôpital ntango abimaki hôpital akendaki esika mobali moko kombo misulu mobali ya mongo akendaki kuna ntango akendaki kuna yango wana apres yango wana susu yango wana susu akotia distraction akenda su priere te ayina basala ya nzambe yango wana na libota na biso soki moto akomobela nani ya misa tiaka nini motema alonga posa balongolaka ye posa ya bonzambe akoma kaka boyo apres tozwa ye na siko ntango alongwaki na église apa na biso ntango akomaki bien
ntango akendaki na hôpital azongaki susu esika ya mobali nde songo wana akotisi distraction ntango akotisi distraction après bakoma okende bakendaki nde na hôpital moko église moko église wana bakataki soso bakataki mutu ya soso batiaki ye na manzaka yango wana boyemo na peuple de Dieu donc la sœur azalaki na biso na kati ya baprière ndenge mwana azoloba kombo na ye ezalaki oyo deja bakomaki yango deja ye sa signaki efa akufa mais na kati ya baprière eyaki kosalaki kombo ya sœur ezala effacé na kati ya mboka molili liste oyo basalaki esalaki ke kombo ezala effacé mais chose grave ntango ayaka ngai nayebisaka ye nayebisambi place nasuka yango nzambe alobi soki osala erreur ya kokima nzambe ezala toujours liwa e neti kaka ke motu lokola akomaki ne bien aleki mpe na badelivrance makambo nyonso tu mais ayaki kokima église ok c'était l'envoûtement et na si envoûtement wana nde baki komema ye sikoyo epai ya pasteur pasteur yango akataki soso pasteur okomboli nani nayebi na ngai te bakendaki nde kaka bikota babamoto kuna wana babetelaki yo lisolo to yo bino moko bomonaki yango na ndenge na bino sikoyo bisoma pasteur soki tia soki nani yango wana kasi titango balongwe place ya pasteur wana batangisaki ye nini wana apres bakendaki na esika ya pasteur mal à l'aise balongwe wana bakeye esika pasteur mal à l'aise wana aza moto ya banini ya bamagie aza nasalela magie nde esprit ya rite ekendeki ekoti na kati ya ekoti na kati ya pasteur ya pasteur apres ntango nani pasteur wana asalela magie ntango asalela magie wana yango nde toyaki kozongela mepesa nde epie je sais pas si vous comprenez donc c'est à dire que maman bamemi ye balongoli ye na église ntango malade ekimia esalaki ye moyeba ya na ye lisusu place azalaki kosamela ezalaki te parce que il a fui l'église na soni wana baluki moye bakende na ye bisika mosusu oyo epai ya pasteur bango bamonaki pasteur mais bango déjà na mboka molili bayebi déjà que non il est pas un pasteur aza moto aza na magie na kati na ye et donc c'est à dire que ndenge mwana azoexplike force ya bondoki ya réunion na bango ekendaki kokota na kati ya pasteur et s'associer na pasteur pour bamoma moto donc c'est à dire que il y a beaucoup de gens oyo lelo baza ko yango tolobaka toujours que domaine basala nzambe eza domaine eza très dangereux domaine basala nzambe eza domaine eza risque domaine basala nzambe eza domaine oyo il faut yeba motu nini oyo aza kotia loboko il faut yeba motu nini azoprier mpona yo soki olandi lelo komona ke moto akei mpo aprier mais pasteur a contribué na liwa ya motu pasteur a contribué na kati ya liwa ya motu donc eza mpenza un peu triste nayebi te soki yaya tolanda yo ndenge ozoloba tozonga esungo mokie ntango obandi kindoki sika parce que kolanda yo ozwi kindoki na 10 ans lelo oza na 11 ans na 11 ans wana moto ya liboso oyo basengaki ezaka mama na bino moto ya liboso oyo na makila na misuni na lia eza bandeko na mpe na lia na oyo mpenza na bomi mpenza na maboko na misa mama na biso oyo pesi yo lia misuni ya bato misusu baboma bandeko na mais oyo basengi yo eza mama na bino oyo moko reconnaître oyo pesi mama na bino osukaki place bamemi ye na église ya pasteur ntango bamemi ye na église yana eyo basengi bambongo ebele basengi bango basami badesami apres bango balongwaki wana mpo bamonaki mbongo eza te apres bayaki na ye na ndako ya ndako na biso to bayaki na ndako na biso ndako na biso wana mwana na ye mwana ndako na biso ya liboso ya mobali aza na misala mabe lopango ya ndako na biso wana eza na misala mabe likolo ya ndako ya ndako na biso eza na libulu moko nani ya misala mabe eza noko to moto aza na kati ya ndako na ye mwana ne komona petit fils aza na misala mabe aza na misala mabe basala na moto apesa ye eza na bosa nkombo na ye
Maman mon père a quand il pas. Ce que tu as beau maman, peut-être tu as beau maman, que ça la rend dingue de bouillir comme son nez ton dingue. Quand tu veux mettre maman à bisou, tu as dit que tu maman bisou c'est un miss, il y a caméto. Il y a caméto. Il y a tant maman bisou il y a qui. Moi puis il y a qui bisou. Maman bisou. Il y a qui peut bisou idaya. Idada sanane. Idada aza riti. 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 Bisou ndio tu na idada. Après musuni tant que vous m'avez dit ça, oui, baliwa misusu na yebite, mais oh nga yebi na kati mutema na nga ça, abomana nyo ya nani maku biso ya tanti, ya riti, mama biso na ndeko biso mabe mobala maku biso na vanda naenda kumako liwa na yepi nga na za na mutasimbi liwa na yepi za makasi za leki na mobala leki na mobala yaya olobaki boye oyebaki te ke oyo baosenga okata motu ya soso wana eza nde mama na bino bapesaki motu ya soso mpona okata me oyebaki te mpo soki oyebaki olingaki oboma ye te no basali bapesi yo lokola soso okata ye motu soki ntango yo moko oyo oremarke ke soso obomaki eza mama na yo esalaki yo nde ntango oyo oremarke ke soso nga na bomi eza mama na biso moko mpe bayo opesa mosuni olia mpo reconnaître ke oyeba nde mosuni baopesa eza mama nayebaki te ntango nakanisaki soso bakati mpe mosuni ya soso bapesi ya misi ngai mpe naliaki soso yango mais soso yango ezalaki mama biso siko bayemisi babayisaki yango nde soso babayisaki yango soso ngai ayebaki te naliaki yango mpe ntango naliaki yango mpe apres nde nayo ntango mama biso akufi ntango naye nde na banjo olela na cimetière kuna ntango okendaki cimetière ya misi atindaka nga bamission zela nanga en fait okoma place wana toyeba nini c'est-à-dire quoi tongi toyeba ntango olie sosoemi oreconnectaki ke oyo nalie na domaine ya spiritualité nayebaki ntango sikoyo ntango nakomi awa namoni ntango nakoti esika moko na biso wana nakuti na libota ya biso soki moto akufi babenga yango bakendaka kolala vile nde biso ezalaka namoni bandeko na biso bavandi ebele apres yaya biso mabe babota biso kaka mibale yaya biso wana na mwasi akomolela nga mpe na bajo olela bango bayebisi mama bino akufa. donc c'est-à-dire mpona éclaircir moke na domaine ya spiritualité ntango ye bapesi ye mbeli boma soso mpo basinyaki liboso oyoke soso oyo azalaki koboma ezalaki nde mama na bango omoni ezalaki mama na bango soki olandi langage na ye malgré aza mwana moke ntango bayelaki ya rite amis pardon motu na plateau nde ayaki kodécouvrir ke ezalaki soso te motu na bomaki ezalaki mama na biso parce que il a bien dit que motu yarit aliakaka parti ya motu donc ntango batiaki mama batie présentaki yarit motu ya mama nde ayaki kodécouvrir ke na bakomi mama na bango mais na domaine ya spiritualité ntango baza kolia mosuni ya mama parce que na bondoki ezalaka soki balobi ke tokolia oyo na goût ya soso bakolia oyo na goût ya soso parce que dès le début amonaki bakataki nde soso mpe soso comprendre nga bakataki nde soso donc c'est-à-dire que lokola na début so amonaki ke bamoma etaba balinga balia motu wana na goût ya taba c'est ça la spiritualité soki babomaki ngo balatisaki image ya ngombe balinga balia motu wana na esika ya ngombe mais ntango déjà balatisi esprit ya soso et effectivement soki otali na baimage ya délivrance ya ser wana ntango bazali kosala délivrance akomaki lokola soso premier délivrance na ye et même ntango bakotaka na église aseki na forme lokola ya soso nde explication nde ndenge azomeka kopesa explication na bomoto boye nde bayaki koyebisa ye keno mama na bino ntango aye na kingabwa nde kodécouvrir keno mama akufaki sikoyo yaya ntango mama akomi soso mpe bapesi yo parti sikoyo esalaki yo ndeni ntango ozwaki mosuni ya mama na bino mpe olie baforsaki yo to yo moko oyoka eposo alia yango ka bapesaki nga na lia yango mpona déjà
dia ngamoko dia na kata kimisho isengi ngamoko pena to parce que zongi moni mama kufi baki kokunda e tamba baki okunda e ya misa tinde ki ngai mission e bisi ki ngai mission tant ce qu'on a moni tant ya misa tinde ki ngai mission tant tinde ki ngai mission na take ya biso mwasi oh to babota biso kami balé ni après ça va ko bon maman bobo sanate pardon parce que tant que sur la question ezali ko bo sanate parce que to pesi numéro de téléphone était le numéro na biso ezali 081 41 88 012 la bandeli lisusu 081 41 88 012 ko bo sanate ko tia code ya RDC plus 43 pardon plus 243 je m'excuse plus 243 numéro zali 081 41 88 012 comme ça n'a peut-être retour ça n'a pas question ou quand tu poser ngante na salim mieux placé peut-être tu as aussi des problèmes retour ça peut un problème ya bana ndenge moi na biso sali awa biso to salim mieux placé pour faire pour nous ça là toutes les sortes ya ba délivrance comme ça n'a vraiment tant que ça n'a besoin ba numéro ya ngone monde ba numéro na biso peut-être la télévision ba ko komanga te numéro na biso ya ngona 243 081 41 88 012. Merci. Il y a une mission ezaki. Mission atineki ngai na boma susu ya biso na tete susu ya biso. Donc tant bomi mama la bimo. Bokielo kunaye. Ayo bomi mama la bimo to bosisi ko kuna mama ndo bozongi astinde sous mission mususu to ezalaki. Teka na cimetière ana. Abandaki kokende atake ya biso sikoyo abandaki komata moto wana ezalaki moto te ezalaki avion yango wana sikoyo elinga kosala accident wana azongaki bamaka kotina biso balobaki ayokaki so avion mona natindelaki parce que ya na bomoto boye aomonaki amati moto moto azokumba ye siko avion est-ce que ezalaki moto oyo bino mo bopreparaki to ezalaki moto kaka normal boye bino nde bokomisa yango avion ye moko akomisaki moto wana avion moto boye azomona ngo nga mpe boye na komona yango eza na miso na biso awa namona ngo eza bamoko ntango bamako na biso balobi après ya kiti na soni ana azoni pardon yana olinga o éclaircir bato baolanda malamu moto wana ezalaki moto normal to ezalaki moto oyo bino bobongisaki ezalaki moto abondoki donc moto moko abondoki oyo baprésente yango bango bazomona yango moto mais bato butu bamonaki déjà ezalaki avion donc c'est-à-dire que elingaki kozala na vitesse ya avion bango bazomonaki moto mais eza avion donc c'est-à-dire que soki na vitesse wana esali accident bango bakotomona lokola ke non accident esalami ya moto yango mona baliwa mosusu ezalaka ke non moto akufi kolo moto to chauffeur ya moto amonani te parce que chauffeur ana moto alingi kozala mondoki akoki kozala un esprit oyo babongisi akoki ozala eza boye yaya na bango wana azwaki avion na ye ya bondoki abaloli yango moto dans la place que ye akende matanga na mutuka abwaki komata na mutuka parce que il a préparé na kati ya mutuka wana asalisi eloko moko mpo baboma yaya na bango nde ntango bamama kolutu na ye balobi nde eye kosala ke ye soni azonga nde ayaki sikoyo amonike lokola ye azongi nde aye kopesa ye mission mpo aboma ndeko na ye donc c'est ça le problème sikoyo ntango ndeko na bino ake esu cimetière atazongi sikoyo tolingi toyeba cause nini oyo esalaki oyo ndeko na bino asalaki mpona baluka baboma ye bayebisaki ngai na monti na biso babaki na boma après mama biso nalandisi susu na ya biso nde bayebisaki ngai kuna na monti na biso yango wana ya misi ayebisaki ngai koboya te oyo nyonso na koyebisa yo après ntango nde tolinga tokende nga mpe naboyaki te mpo ya misi kuna na monde na bino aza mokonzi na bino nyonso aza mokonzi na biso nyonso
Surtout on so bomba ka batu bongo lo nya baki ko assurer yo. Wa baki oyebiso so ko bomi bona osali lo bo. Ayebisiki ngai soki ni ayebaki na ngai soki na bomi mama na ngai opesa ngai bandaku ya kitoko alakisaki ngai oyo ayebisaki ngai akomba mama te ayebisaki ngai na signe moni soki osigne na kombo oyo opesa o bandaku oyo ntongo mpe na signaki nayebaki te eza komba mama biso soki nayebaki ezalaki komba mama biso me naboyaki. Je m'excuse. eloko moko eza awa na mboka moneli eza na bakombo ya bato epesama na bakode na bazwi kombo na yo bakode yango afin ke okoki kosigne ozo koyeba teke likambo nazosigne ekoki okutenga vi ya bato me yango nomoni mwana azoexplike awa ke don bakomi kombo me kombo oyo bapesi ye kombo bapesaki ye ayebaki teke kombo mama na bango yango moni meme nga nalobaki eloko dans la spiritualité nasepela te bato bazwaka bakombo biso azwa ovandi boye bato moko bazo onome kombo ya président preso yoso okanisaki président eza ya malamu oke derrière ce nom là eza liloko moko peut-être oyo eza ya kobata donc c'est ça eza liloko moko eza ya kobata donc kombo ya moto bakoto okode yango okomona ntanso moto ozobenge h3 okotomona moto biso bazobenga ye donc toloba bd22 donc omonaki kombo wana ce sont des noms oyo ezali peut-être sorcellerique omona motu mosusu bapesi kombo ntango mosusu kino 3z donc eza bachiffre ndenge mwana azolobaki bakodaki kombo wana parce que soki ayebaki déjà ke kotanga kombo ya mama na ye akoka kosakrifie ye te donc bondoki eza eloko ebombami bondoki eza eloko soki moto aleki yo na mayele na bondoki aza na capacité koutilize yo na ndenge na façon nyonso ti oyo ya lingeli donc na domaine de spiritualité yango tozoloba tout le monde qui a des cas ya bana ozomonaki no bana baza na kati ya kobeba kobwaka bango te tokoki kopesaka satan na nzela te e tokoki kolivraka mpe bana na biso maboko ya satana te oyo batokita délivrance ke salema eza maladi oyo nzambe alola kosala grâce que jésus christ akosala grâce ke motu azala sauvé même soki bazwa kombo na mpe bakoda yango me bien aimé eza na bato ebele balala na buto somona bazobenge na kombo eza ya ye te to kombo bazobenge na yo wana eza ya yo te c'était non sorcellerique osino moko boye olalaka na butu babengako na kombo moko boye na famille omona ntango makambo ezali bazoya kobengo na kombo moko boye me bien aimé mokili eza ya kobeba kombo bazobengelo na butu peut-être oyebi valeur nango te bakoki komwa pakisa kombo wana de yango ozomona il faut ezala prudent tous les noms oyo bakobengela yo il faut yeba signification nango parce que la fille elle a sacrifié sa maman à cause des noms oyo ayebaki yango te ememeli ignorance apesi mama na ye abomi mama na ye mais soki ayebaki peut-être mama na ye ntango mosusu alinga kopesa ye te c'est là l'explication ya mwana mais les noms babondi yango aye kosacrifie mama na ye na ser koyeba kombo mais bien aimé tozoloba toujours numéro na biso plus 243 081 41 88 012 plus 243 081 41 88 pardon 012 obenga si tu as un problème toyeba ndenge nini tokoki aussi koyede yo ça va yaya bamama kulutu na bino baboya na bino akende cimetière na moto azongi ndako ntango azongi ndako apesaki ngai mission ya boma yaya biso ntango nakendaki tokendaki cimetière na banji olela ntango banji olela namoni mama ya biso akoti na nini kati ya saka na banji olela oyo mama ya biso te nanaloba oyo mama ya biso bakosi ngai mama ko akangi ngai monoko ya misi akangi ngai mama monoko abinga naloba bongo te amisi atikalaki na ndako alandi kuna na esprit alandaki ngai na esprit ayebisi ngai koloba bongo te akangi ngai monoko na ndenge esi yokendaki cimetière totikala na ndako ngai nakendaki cimetière mama ya biso okendaki cimetière sikoyo ntango bafungoli cercueil nde moni mama ya bino na kati mama alina akufi na nini
Maman biso akufi na 2022. 2022 au cas de ça. Oui, à peine. Sikoyo yo comme na cimetière tant moni cercueil ba fongoli moni maman na bino ndo ba no lela ke o maman na bisote. Maman lo basikoyo bakosi ngai ya misi aye na ndenga esprit. Akangi nga monoko ya biso. Mais ye pas avec na cimetière. Non, tu l'as dit. Asongaki. Yesu kwa yakindi na ndenga ya ni esprit akangi nga monoko ya bikolela bongo te. Bikolela bongo na mama kwa nalelaki bongo te naleli kaka atindeki nga mission na boma ya biso. Parce que yana bino de cholo baike ya kina su cimetière te. Ya biso kenda cimetière ngapi nakendeki cimetière. Na kina su na moto te. Oya alingaki kokende na moto ezali maîtresse na ye oyo apprendraki ye bondoki. Et chose grave c'est quoi? Kaka ndenge ntango azolakisa bondoki nekar ya une année esabalisaki ye c'est pas botaki na bana. Donc nous sommes en rapidité dans le domaine spirituel et ça rapidité moi qu'on peut pas parler ça. Nous sommes chrétiens de tout là. Nous sommes chrétiens de tout négligé. Yota la kaka. Mon tatikali mais yé na kata cimetière sur la maman na ye. Bakangi monoko. Et les deux montazo lela a s'appelle sur la mission. Il y a un monde pas ensemble lelo et l'autre ça la rabiso passe lelo et ça lelo koni. Au monde na kati ya matanga bato na place va se concentrer na prière na kati matanga na place bato bayebaki non eloko moko mutakufi l'autre nga pena kokufa mais matanga comme bisika ozomona tout le monde il vient pour jouer tout le monde il vient parce qu'il a reçu un rendez-vous et retourne na mobali na ye et retourne na mwasi na ye oko zobosa na keza na motu mosusu azolela wana oka ye na mission otomosana te na baka toujours identité ya Satan ezali Jean 10 il vient rien, le voleur vient rien que pour voler, détruire, dérober. Et le moment que je suis à la bisika passé, la place est back, ton moko, na rokufa, ton moko na rosala pas invité, ou la kofinga pe le rosala kuna, mais toi tu viens pour blaguer. Oh, le moment que toi tu es en train de blaguer, il y a d'autres personnes qui sont là, ils sont leurs projets, et bien aimés dans le Seigneur. Vraiment, tous la conscience des chrétiens, tous la conscience. Même au moment où tu es en église, il y a en même temps moi nazo le banelo comme dans le débit. Quand nazo le vélo comme le bandeli. Que tant que 5 kinga maman ezala qui na quatre église, tant que nazo ndela ba prière et a signé qui pour ce premier signature. Vous des chrétiens nous sommes en train de vivre dans la destruction. Nous sommes dans la destruction. Nous sommes dans la destruction. Première fois signé qui maman Koufa, on a pris le temps de la prière. On a pris le temps de prière. Et la prière wana ezali ki biloko oyo et l'ongola qui maman na kata mutambu mais na satisfaction mais bien aimé même les moments que tu viens dans l'église ne fais pas distrait ça va ya tozo kayo ya na bino ba bia zonga na moto yo comme na cimetière ton comme lela maman na bisote ton ngolo ba aye na esprit kanyo munoko osuka ki wana atindeki nga mission na boma ya biso après nga pe natindelaki bani ba flèche tant ce que tozongaki to biso tozongi na mokali ya biso atikaki kobela na si tant ce que tokomi na mondi to na la pardon ya atindeki boma ya na bino parce que yo tindeli ya na bino ba flèche donc ondimaki muto ondimaki consciemment kufa ya na bino otindeli ya na bino ba flèche après tant tozongi na mokali tovanda na mokali après tant tozongi na mokali nalali namona baflèche na nzoto ya biso eza te oyo nabietaki eza lisusu te après ya misa ye abi yo matindeki obeta ye mponi na nini obeti motongo te nga abi nabeti ye mais yaya biso yango mpe asambelaka donc nalo préféré alobi mingi lelo tosuka awa continuité ezali et droit boyeba comment que il a reçu aussi son délivrance donc yango nazomona eloko wana babeti yaya na bango baflèche esimbi te parce que yaya na bango asambelaka yango wana boyomona mebien-aimé bible eza koloba na biso arme nyonso tout bakopréparé pour na bino si ça ne vient pas de volonté de Dieu ça sera nul et sans effet.
Ça sera nul et sans effet. Aujourd'hui, nous, les enfants de Dieu, parce que moi, je suis mais comme à la boutou, alors on a que biloko nous se tourne ma bêtaki et ça te. Le Dieu peut permettre d'autres choses et quand on a surtout. Mais ça dépend de maillot. C'est pourquoi la Bible c'est que le banabisme est biloko moko, bakoye sabino biloko beaucoup sans yango. Donc c'est-à-dire il y a d'autres choses Dieu peut permettre et quand on a qu'à surtout. Mais ça pour ça le mapété et ça pour la gloire et ensemble et mon ensemble. Prophète, tout ce pays qu'on a mais moi deux petites questions avant de citer. Comment on a âge parce que c'est un délai on a l'obité juste tous un débit na koyoka mo mukie na ta mukie ou asel domaine sorcellerie makambo asel na o mukie beti parce que délai na l'obité yo no dévancer moi mukie o asali conseil no ko pesa na bandeko bazolanda biso. Oui, première chose il y a Jires et là on a le bar toujours on a dévancé parce que on a les témoignages qui n'a 5 jours 20 jours 3 jours témoignage à 3 ans on a mon témoignage après témoignage à 3 ans témoignage à 10 ans après 10 ans on a c'est pour la témoignage mon talibé le comme qui ou écoute on me peuple de Dieu d'édification tout le monde décide on a le bar témoignage à 4 5 ans ça devient une commerce ça devient une publicité. Alors, ton truc, quand témoignage, j'étais tout tombola, ça pendant 2 ans, 4 ans, non. Pendant une année, non. Témoignage, d'un mois, peut-être, ton truc, on soit 2 jours encore, et à clôturer, au lieu, le monde, d'un peu de image, d'un de défense de l'État. Et, on a reçu moi, comme maman Koufaki, on a reçu Papa Nazali. Bon, papa, ça l'a zalaté, papa, ça t'est disons. Parce que tu reçois moi, tu prends un quatrième. Tu as mérité, il faut autant à son mérité, il faut pas continuer mes titres parce que c'est ça qui maman. Il faut continuer mes titres à l'aise. Et jusqu'à ce que on a reçu délivrance dans la totalité na yango. Parce que ndenge ça boy to ko joyete na après 2 mois 3 mois aux ongs na ndako na bango. C'est la sorcellerie, ça va risquer de continuer. Donc il faut ça la bisika oyo prière que ça limakasi. Alors que bisiko prière que ça makasi et ça bisiko oyo ça na ba centre et ça na bisiko to bongisa rien que pour na ko aider bana ba ça na prière ya makasi. Ndenga ça azawana kangelo ko après 2 après 3 après 4 ans na ko biso yo wana sauter ya ndi mangote. Donc il faut abimisa produit moko ensemble na kati na ye. Mais eloko yo la question na pardon et qui m'a dit mamuke tant où a sali moi mukina kindoki komona makamo déjà sali na rapidité wana bon monde invisible est tambola kana penser monde invisible c'est un monde à vitesse monde invisible c'est un monde à vitesse monde invisible c'est un monde de concentration c'est un monde de concentration donc c'est normal au monde que ni karwana na bandi mbalasi masoko ye akoya expliquer yo bana naye mobali naye donc nous sommes obligés ya pour détruire na bana wana butu na mibali wana butu na kata ba prière na biso na kata délivrance il faut to bomba bana wana to bomba mobali wana à pratique la libre. Prophète un peu de différence ya mutu oyo azana femme de nuit ou mari de nuit na mutu oyo azana kindoki azana mobala butu différence wana ezani. Différence c'est ça boy parce que tu vois oyo azali ndoki te ozana ndoki te oza mutu normal mais ba pesa yo moi subia mobala butu mais na mutu oyo azali ndoki azana mobali na butu babota pe bana parce que yanga to solo mobali mutu oyo azako salela to bazako aza na mari de nuit to femme de nuit aza inconscient c'est ça ce que nous appelons la sorcellerie inconscient. Oui, c'est que ndoki moko benda zwa yo azwaka amana yo abimaka na butu akenda kosala na n'importe quoi azozwa ama mutu azokumi akomisi yango mwasi na ye exemple ekozala mutu mosusu to noko mbongo na kati ya famille mais noko wana asepelaka na nièce na ye alors soki alobia lobango boye kezala esesla
moto soso comprendre nga eza nécessaire eloko nini siko ya kosala akoya siko na ndenge ya butu akozwa amba mutu wana nde yango akokomisa ngo mwasi na ye ntango yo nali akodeklare ame na yo to soki bongo te ye moko akoya en esprit avant tini lokola mwasi na mobali akoutilize kaka amba mutu wana avant tini lokola mwasi na mobali mais na ntango koya kolamuka omoni ke yo nyonso topoli mais na domaine oyo ezali sikoyo ya ba sorcellerie ezalaki conscience ya moto ezosala aza conscient ke il funa bima aza conscient oyo mobali na nga aza conscient mimi funa bete vocation nakende koloka nakende kuta bana na nga c'est ça donc mobali yango aza ndoki non bazalaka ndenge nini ekoti osala mpe motu moko aza ndoki motu moko akoti osala ndoki na famille na butu bobalani na ye ekoti osala mpe ndoki mobali moko yo oyebi te bokutani mpe na réunion kaka bondoki wana bokutani na bobalani na ye me na bomoto boyoyebi ye te me na butu boyebani sorcellerie eza ndenge wana mosusu mpe ezali ke non nga naza ndoki mwana tataliki na ngai ya mwasi aza ndoki na butu toyo tokutani na biso toza mwasi na mobali me basigne ezalaka okomona biloko bongo na moi bayokanaka te bango mibale okomona na butu libala ezalaka donc ezalaka na condition moko pendant la nuit vous serez bien mais pendant la journée vous serez pas bien. Merci bandeko nyonso bozuli bakwa kolanda biso lelo na chaîne na bino les Nazariens TV. Je crois que vi TV zangonga nenka balobaka lelo tosuki no awa na mikolo zoya notre sœur ako continuer témoignage na ndenge nini abalaki na butu ndenge nini abotaki ndenge nini yaya na bango wana abikaki ndenge nini nyonso wana to continuer. Prophète dernier mot na yo dernier mot bozona le numéro na ma téléphone bokomaka yango kende yebisa Tiffany prophète alibi komana no numéro ya téléphone parce que ça na bana nzambe belé basala ba problème papa bana nzambe belé basala ba problème les Nazariens za chez nzambe bozwa kombo bozwa numéro na ngabotia mutu nyonso to sana problème à délivrance parce que ça na bato belé papa o bana belé mutu so sundeli bana boki bana omoni eloko wana mais ici chez nous toza na capacité avec Jésus-Christ ya kozongisa bana wana ndenge bawuta na kati ya rationalité kozonga na kati ya rationalité na bango ndenge bawutaki na kati ya éternité yango wana numéro na ngai ndenge olobi ezali 081 plus 243 plus 243 081 41 88 soki obengi wana oza na capacité ya kozwa ngai. Merci prophète. Mais bato babenganga mpona prophétie te parce que ezozala bato mosusu abengi papa sakola mpona nga donc sakoli yango emema biso na lola te biso toza na mission oyo Christ atangaki na Isaïe 61 l'esprit du Seigneur c'est moi il m'a envoyé oyo ya loba yango eza na base ntokobenganga prophète sakola mpona nga non oza prophète te la prophétie prophète ezalaka kosakola te prophète c'est un esprit moto azomema la prophète mutala poso sakola pona eloko azobomisa bato ebele lelo awa tokotobandela mission papa prophète eza lisakoli te prophète eza mission moto azwi. Merci bandeko je crois que Moïse asakolelaka nani Moïse asakolelaka nani tangana na bible moto si Moïse asakolelaka ki mama yaka nzambe alobi boyeboye tangana mais auti pas nzambe kuna kiti na les 10 commandements mais les 10 commandements kasi wana wana eza mission te wana eza mission kasi mission biso toza nango kolongola bamaladi te ekobikisa bato basala baproblème wana eza mission eza prophétie te papa kangi eloko oyo yo lingena omoni match bokobeta prophétise pe po ya mboka mabeza mboka wapi on prophétise pe po la match ba tu amoni résultat prophète après cette prophétie ça bazana na kata match te mais le prophète boko gagner. Amen. Merci bandeko nyonso bozili bako kolanda biso lelo na chaîne na bino le 26 mars. Ah, nzamba sala grâce boko gagner. Merci bozili bako kolanda biso na chaîne na prophétisé les Nazariens na bénir équipe et qui gagne le coup la prophète ensemble
donc la prophète Nzambe Nzambe mutalobi te obine bosala ko abini faux prophète mais la seule banayo sinon ma parole bon gagner amen et ça veut dire que le banabino Nzambe mutalobi te nka etaki musakoli Nzambe na lobi ki boko gagner. C'était votre humble serviteur, le frère Gira Nena Yambela Kibino, le nom de la mission Nabino, témoignage le prophète Josué, Titula. Je dis encore un grand merci na ma maman Nangai, maman Tiffany, pasteur Nangai, où il y a pesina les occasion lelo na yamba prophète Josué na émission Oyo, témoignage. Merci na bandekopé au Bolandi biso partout dans le monde. Je dis un grand merci na mon vieux, le vieux Paulin, coiffeur Nangai, ainsi qu'à mon ami Regan Kapembe depuis l'Afrique du Sud. Wana tokuteni na ba épisode de Zoya Mbalasima. Merci. Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kantelobi kolabie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata